Lingala facile bani na RTNC tozo kende wana. Vieux ba âge ba vena so Zakari ba komi nango. Ba roza so ba flatter RTNC. Répétez ça. Ba roza so ba flatter so na vite. OK. Ake koto yo a sololi que ma faire bo faire. Ba faire a côté na place. Amoni côté yo ba wario ba chez moi mukie moi ni na keso a keso ki songi so wana. C'est songi balongo la faire. Balongo la faire ba cha ba kota fali. OK. Sikoyo staff mobimba francophonie wana. Baza ba wario na ba wario. Répétez ça. Baza ba wario na ba wario siko. Oh, ya solo. Ozomona. Ya mona ke biloko wana ngo maître Gims aboya kinae. Akomona. Directeur général ya francophonie. OK. To mona ki après nenge avant stade non. Avant stade. To mona ki ende nenge faire gola a un office. A ko signer contrat. OK. Il na siège. Zakari faire signer qui faire signer un contrat. Zakari na yebité. OK. Zakari na yebité faire signer un contrat. A signer vraiment contrat, ba kanga ba photo ba vidéo et bima. Botala na page affaire egola. Botala na page affaire egola bo mona nenge ba chaki contrat oyo ba signer ki. Ya jour ya ouverture. OK. Na jour oyo ya clôture. Et l'Europe il y a jour l'Europe c'est la battue à francophonie. Ba osala makambu oyo qui est ya sentiment na bango. Ba ça ba organisateur à francophonie ba ça ma sentiment. Ba ça makambu na sentiment na bango. On est bétami plein. Après stade ya Weranson, stade ya Ferregola. Après stade ya Ferregola, stade ya nani ya JB. Après stade ya JB, stade ya Fali. Na tomoni ndeko mo journaliste ya Fali albimi ya bi Fali aleki Wera, aleki JB, aleki Rité, aleki bango nyos tout journaliste là. Journaliste na vidéo là elle est même. Journaliste na ndeka lobi bongo, ayebi na etaza ngwe. Répétez ça. Aza ngwe. OK. Fali mo uta loba ke mukolo ngai Fali pupa na roloba na leki na tiete na lobi ki na leki jibe na wera c'est que nga Fali pupa muto do sala bien té. Répétez ça. Team France Télévision, Team France Télévision, Team France Télévision, Nemara. Salande makam. Voilà, chers téléspectateurs, bonjour et bonsoir, ça dépend à l'heure à laquelle vous allez suivre cette émission. Analyse valable avec Yannick Wenge, le père de tous les journalistes vivant la foot d'ici. Yannick Wenge, Motonaki Bonzambe, Tirate Kimia, Ingelo Mabota. Mobino, c'est déjà votre émission. Analyse valable. Otoyaka toujours tout là sur l'actualité. Oyo et les Ralambo à la biso, Torosola Mambele. Parce que Bozala Rana pour la causer, la bino pour informer Bino des alliés soucis majeurs na biso. Vraiment, en tout cas, toujours pour nous faire information. Vous êtes tellement nombreux partout dans le monde. Bozala à Kinshasa, Paris, Bozala aux États-Unis, Bozala à Djobou, Bozala partout. Oh, Bozala biso. Je reçois pour vous Erzumbayo, journaliste à l'équipe. On a Toko Sola dans cette émission. Merci beaucoup à président Jomodango Kikaspey. Jomodango Kikaspey. Joe Kasai, le président Joe Kasai. On a fait ce mot pour ça bien. Merci beaucoup encore. On a le président Mohamed Moleka. Et merci beaucoup à tout. Aux Arabes, aux Arabes branchés, aux Arabes bissot. On a fait ce mot. Merci beaucoup Yanni Wenge. Merci beaucoup na bandero nyonso Bazili Bakou ya kolanda émission. Analyse valable. Oyo toyaka koloba. So itolobite bako lobele la biso. Merci beaucoup na ba congolais topé ba congolaises nyonso, ba vrai chéri na ba vrai jo nyonso. Merci beaucoup na Mohamed Moleka Mvwandu Mukolo Tuku. Président de tous les hommes d'affaires vivent ici en Afrique du Sud. C'est Mohamed Moleka. Tout le monde a raté sur le Mohamed Moleka. Tout le monde maman Charity Moleka. Tout le monde maman Charity Moleka. Tout le monde a malamoko. Devait Gucci Pamala. Boss Gucci Pamala. Qu'il mbongo chef. Il y a des hommes d'affaires nyonso, hommes d'affaires azala mbongo te, ou vivra bien te. Sans oublier Mohamed Moleka. Nani pardon. Obed Nzaou, nouvelle énergie, agence Oyo, les opérations ça espoir, Congolais, Barotina Bilon à Congo, partout dans le monde. Arnaud, le boss, ou bien Mikolo, le boss Arnaud Koso. Boss Arnaud Koso. Hier, toujours dans le moment de Moleka. Campagne Mounene, les Kalming, des offres, grâce à Arnaud Koso, Yanni Wene,
On est là. Merci beaucoup. Je crois que la biche beaucoup bien sur vous matoi boyoka toyawa tuzomona Zachary Samboué na les réseaux sociaux Zachary beti fait rigola 12 parce que R fait rigola beta qui stade de Marty ba pour qui yé à zala à beta ouverture na francophonie ba bon on échanger 12 de betami fallait pour pas au beta yena Bill Clinton Gims à part faire rigola part to ko na ba vidéo Zachary là tu sais qu'il na sur la plage comme on bébé bele ko fingana réaction ezali non eloko photo lobelango parce que na musique na biso niveau oyo eloko ezokendele directeur général ya francophonie to mona ki ndenge avant stade non avant stade to mona ki ndenge faire rigola à un office aye ko signer contrat. OK. Il y a Zachary faire signer qui faire signer un contrat. Zachary n'a évité. OK. Zachary n'a évité faire signer un contrat. A signer vraiment contrat, ba kanga ba photo, ba vidéo et bima. Bota na page à faire rigola. Bota na page à faire rigola bo mona ndenge ba chaki contrat oyo ba signer ki. Il y a jour il y a ouverture. OK. Na jour oyo il y a clôture. Et l'Europe il y a jour l'Europe c'est la battue à francophonie ba osala makambu oyo qui est il y a sentiment na bango ba ça ba organisateur à francophonie ba ça ma sentiment ba ça makambu na sentiment na bango obi que je m'excuse ba organisateur à francophonie ba tchewera na programme qui est à Robeta na palais du peuple mais ba tika au moins na bureau wera té ba tika solliciter wera té mais ba ju basali mamoko publicité que wera Robeta tel jour ne to mona ki yango dimanche bureau ya wera ba mise ya wera ba kei ba boyi yango ba Robeta na francophonie té pote bureau ya francophonie na bureau ya maison mère ba yi ba kutanité et ça déjà ba échec oyo bazolinga balatisa président mboka ba bita président mboka mabe. So comment Zachary Roussanini wana Zachary Salinini comment Zachary ebimi par rapport Zachary c'est un flatteur. Répétez ça. Aza flatteur. Omoni akie côté à flatter, akie côté à flatter. Aza ba vie oyo, moi j'ai travaillé na Lingala facile. OK. Na bani na bani na ndubile. Na bani na ndubile na horizon 33. Na ndubile na horizon 33 to zala wana. Ma pegi ça ba de belé to zala wana. Après tant Lingala facile bani na RTCD to zokende wana. Vieux ba âge ba vient sur Zachary ba komi nango ba roza sur ba flatter tina. Répétez ça. Ba roza sur ba flatter sur na vité. OK. Aké koto yo a sololi que ma faire bo chafere ba faire à côté na place. Amoni côté yo ba wario ba chez moi mukie moi ni na keso qui songi soa. C'est songi balongo la faire ba cha ba kota fali. OK. Sikoyo staff mobimba francophonie wana baza ba wario na ba wario. Répétez ça. Baza ba wario na ba wario siko. Oh, il y a solo. Ozomona. Ya mona ke biloko wana ngo mettre Gims aboya kinae. Akomana ke no moi tricage. Akomana tricage mo rezona ya za artiste munene. Aza ba artiste oyo tozo respecter makasi ba mettre Gims wana. OK. Amoni bongo ne mettre Gims akimi nae. Dajua linga ya boye ya bengi ya bi petit na ngai marama Congo ezalaka toujours na désordre bima na marama Congo daju ya omoni ke mettre Gims na daju baboya se retirer ya omoni ke ba français ba sepele na ngote ke ba français ba bi ke bat oyo bazana succès na Europe wana eza l'événement na mboka na bango ya na daju siko événement eza na mboka na bango mais bango moko baboyi ko se prononcer ozomona eza nini flatterie moni ba fait Zachary ti avant na mandat na ye na députation nationale wana akokate akena na ye pe lukacha sulibaya esimbate eza ba échec ba continue biso o ba oyeba parce francophonie yango wana tomoni jibe piana ba tie jibe piana obeta les 3 bureau jibe piana ezo lobake ba éviter bango te pour la francophonie bazui ka vidéo Gilbert Salaïke Gilbert Lobeka ke francophonie boy bazui omona ke
mort le roi Congo leader le roi JB Piana asali publicité na téléphone mais moko na publicité à francophonie asali ngo na téléphone pe téléphone le ba la lisengo ba télémission au moins musicien le roi la fali pour pas professionnalisme aigle tu l'aura fali pour pas asali publicité à francophonie na téléphone et pourtant président Fachi a sommé le bango matériel. Aujourd'hui, on a échec il y a organisation côté média. Côté média. Les gens fallait n'aller faire égola baboyer. Ba ça le sala. Baboyer. Ba sala. Au monique ezab échec niveau misé le roi munene. To boyite que fallait c'est ingrat. Abeta ouverture ya Cannes abeta sala makama minene alors soki mbo le roi Congo soki boche mutu sala boye botika ye siko bozi ba sali yango pote ba milliers ferré gola mais siko prestation a fali pour monaki na Bekinton fali pour pas savoir ba beti na flash disque fa beta musique maintenant s'attendre à musique tout le monde les bras à l'air nini belé te makamba bongo makambo ba francophonie ça ba tchaka flash disquette partout nyonso ka bon mo finga ba bio te ba finga nete para yemba autotune pile ngesi la bilo mo te boni biso ba congolais bilo un moto salara to tenga mama moke francophonie eza eloko oyo eza deuxième événement oyo ya munene salami na mboka na biso Congo à part Ali et Foreman Hollanda makambo basala wana lelo oyo to na francophonie ne to na francophonie et là on peut na expliquer moi batu na sepeli pe na nini vide loin ça la publicité moko boye ya francophonie ka alors bi vérité batu ba mo finga vide loin donc ça là francophonie to ça abi mutu moko batongere bandaku ya minene belé mutu moko basalelie makamu ya minene social la peuple zanini ya kokufa omoni batabongo il faut toni marabango bato balingi Congo eza ba vide loin ba pesi mbongo sala publicité mais na kati ya publicité wana atei pe bango pe ba konzi wana atei ba konzi mboka la biso za kokufa ba 12 na ba 12 le non tous en ini tous en bomoko faire égola ba beti 12 faire égola kuna obi que la mise ça maman na humiliation yango monique wera liko mikolo bana faire égola ba ensemble yango monique faire égola pour ta wera son affaire ko ba message ya wera ya faire égola pa wera son ça yo ndeni te ça bien wengende yango wana wengende yango wana po omoni faire aza mwana ya liboso ya Weranson. OK. Aza mwana. Répétez ça. Aza mwana ya liboso oyo Weranson oyo qui a fait Weranson la benge ba kombe belé musunya soso. Obiju faire gola ya ka ton organiser conférence de presse na ye. Faire gola ton abise musunya soso. Atalinga ye asimba betinga ayambinga bi kombo na babenga ngo kala. Sérieux ça vraiment mwana ya maison mère solo. Aïba combo wana avion na obenga eza ba première combo oyo wera benga ebenga musunya soso to ba musunya soso eliamaka partout na matanga azali wapi nyonso azali ozomona ba niveau ba faire rigola ezate mikolo faire rigola na wera ba ça mama bien to yike arozala na concert ya nini ya Londres ça bien alors biso il faut tout support biloko ba congolais ba mi ko sangana ya Congo ba komo sangana mais fallait bien Kofi ba ko sangana pe ça va bien te fallait na Kofi ko sangana bango ezaka ba problème répétez ça ezaka pas problème Kofi azane toujours nani muta ba problème yo mate ba bisia wa se kwa kuna o bazonga ki ba just bien na ba jesa ki poi bana ba ki poani pa nzembo nani Kofi ba imba ina nani na répétez ça ezanze mo pa imba ki ba misia wa se ka dia ba ke nzembo ne ko simbate to ba nzembo échoué au pire telaka des artistes minene bongo basali nzembo yo qualité
tofana na ba place nini oyo tofana ke to yoki ke ba obeta opi kwa nana je na yombo waze kwa na yombo to Kofi mutaye na yombo répétez ça Kofi mutaye na yombo je te dis franchement la vérité Kofi mutaye na yombo mais yombo wana to sambela ke ezwa vie le 12 août ok na stade de Martyrs ok to sambela makasi vraiment biso tout to sambela makasi joana beta Yongo ba les 12 waze ko sala te 12 waze quoi ça ne plein des 12 waze ko sala plein pour te biso tout au sala moni ba tout ba sala lo ba bede nzau tela ko bede nzau ba bien au sala au sala somi 40 000 somi 40 000 bio bede nzau nouvelle énergie et ça pour azo soutenir ça patron mo boy azo soutenir musique na biso tali musique ya bataka nani 40 000 billets soki batuyo so bazuyana déjà waze déjà moi population il y a moitié déjà et on sera déjà to ke sous la Gucci pamala mokili mbongo après si asomi ba billet Mohamed Moleka kutu ndeko lobate alobi ye azo mona culture pays vie Mohamed Moleka ngolo tuku aza yaza mwana culture pays vie Alexis ye azo zonga na Alexis Moleka na magique bazo zonga pote le 12 wana stade de Martyrs ezala bien James Kaembe président James Kaimbe vous avez le président Aleni Kaibotel Aleni tika ba nyongana nyongana biso mais habité to sala rappel a postulé OK a postulé na présidence OK ye alinga longola Fachi ba voter na fait vraiment président James Kaimbe oh tezum na ngole komoni kongona to sala bonabi Dona pour moi, on a c'est la yekamba social populaire, il va nan. Ah voilà, on est moi force mais tout ce n'est pas président. Merci beaucoup de voilà, tu mets sur l'accident il y a hérité Watanabe, la team Watabasala accident à Guinée, 3 tonnes en tout cas grave, Misuba Zoki, Misuba Boukani, donc ils avaient mal les solos en passé. Au moment qui vidéo au moment la photo et ça là yonne. Là, na mon vidéo mutalaxe ngango Gilles Trocodor wana, Gilles Trocodor le banquier en bilan. Na Kelly La Rock. OK. Kelly La Rock inspecteur, il y a Bajena Djobo. Bon Alex Moulim. Hein? Alex Moulim. Alex Moulim est dans le Congo. Alex Moulim dans le Congo. Aïe, Babi Alex Moulim basa déjà awaya qui déjà. To vandaki boye to moni vidéo na ka koti. Ah, na moni masala biso nani. Allo ba ole la français nani. Gires. To moni ka Gires ole la français. Ah. Vous me savez pas si la team français intéressé. Quand vous êtes français intéressé. Vous êtes pas gentil. Gires. Mais na moi akatani mabe hein. Na moi vraiment akatani mabe, vraiment Gires vraiment la team moi ta mobimba otebi président ba spirit. Spiritas hein. Il y a Afrique d'ici mais Mohamed Moleka to moni Mohamed Moleka ganzaki moi lo moi benga moi ba spiritas ba sali réunion ba bondela prière ba sali prière wana to moni ba sali prière pour te ba musicien ba zo ba problème moi nini nzama sunga ba zo bien mais ba to za interpréter ma be héritier ngali ya batu batu babi bongo chemin de la gloire on tout wala balinga baleka na chemin wana baleka na chemin de la gloire wana ça ma lokuta tu batebele ba lo bon ça lokuta papa la team moni la team babi mo ba kisi pesa trop donc héritier ta ko m'appelle moi ba kisi ngala ba mission et tout après zo mususu so bon madai o bali mutu mo kuta benga singa binanga erzumba jeunesse l'équipe on a héritier relia na bande konaite ne faire gola lia bande konaite répétez ça héritier relia bande konaite ne faire gola lia bande konaite lia akomolia ba musicien habité faire gola tikala ko lia nde konaite c'est faire aller gigola te wa lokuta répétez ça lokuta gigola kufa na ba problème na ye na santé dérange chaque vraiment botika olatsa ba leader oya biso ba charge belé zolanda stade ya ngone beta mari plein stade on est bétami plein après stade ya Weranson stade ya Ferregola après stade ya Ferregola stade ya nani ya JB après stade ya JB stade ya Fali na tout monde inde comme journaliste ya Fali albumi abi Fali qui Wera qui JB qui héritier qui ba onyo tout journaliste vidéo là elle est même journaliste na ndé alobi bongo ayebi na etaza ongwe répétez ça asa ongwe
fali mo uta loba ke mukolo ngai fali pupa na koloba na leki na TV na lobi ki na leki jibe na wera c'est que nga fali pupa mutu zo sala bien te répétez ça yemo ka loba yango c'est que mutu na zo sala bien te parce que papa na bino moko ba wario aloba ngo bongo yo siko journaliste ba wario c'est parce que mona na idor aloba ngo répétez ça mona na idor aloba pour mona na idor yemo ka za gaulois répétez ça ah idor za gaulois idor gaulois papa idor za vrai gaulois oh ya so bon ça la ni ko pas eza kop babenga sani eza kop eza kop babenga hein eza kop babenga kuna babi ba visa so pesa mapamba kuna oyo visa visa ya Dubai visa Dubai zo ba visa ya Brazzaville muke zi visa Brazzaville muke Brazza moi maso azako se trouver na télé parler la masala nga idor bokola na Congo quand même ça va souffre la sécurité fort ça kemba ki fort la sécurité idor kembi mais pala bongo siko azio na Congo osomona ke quand même faut toni marapi ba fali pour pas on ma fali toni maraba ngope ne aleki wera la chibe la aleki wana yemo alobango déjà alors héritier watanabe chemin de la gloire et ça album oyo et ça l'impact na yango batika mwana mai chanteur vrai chanteur oyo ayaka na mboka oyo asala mama minene OK bandeko héritier ezaka accident oyo bamise basalaki mutu akufi te mais mwa bato babukani mwa bato bazoki OK alors biso bacongolais totika babiloba lobako chemin de la gloire héritier alingali ya bato chemin de la gloire oh boy non totika yango totika héritier azala laisse totika héritier ngelo na osepelaka te ne mikolo aboya fere répétez ça mikolo yena fere gola lelo nga na osepela te lelo nga na osepela te yango wana omoni lemso eza ngala mona ngo na fandaki jour na mona ngabia eza zuwa ndenge fere azongi power nesco héritier azalaki osomona te na la coste mamoko alobe suma mawera te osomona yango wana ke héritier fungola motema maison mère bozala lisanga. Merci beaucoup, nous sommes arrivés à la fin de cette émission. Pesa message moi quelques mots to kabwana mokola lelo. Ya message ezali na pesi ba wario ba spiritas ba gaulois ba maison mère ba la maison mère ba la maison mère ba la BCBG ba la nini to bete masola BCBG ba la BCBG ba na ya culture pays vie pour des culture pays vie to bengi bino boya ebele le 12 août na stade de Martyrs boya to soutenir Félix Ouzé comme monstre d'amour na pesi mote sko comme maman mote soko bimi na liste était sur Kabaraté. OK. Répétez ça. Ah, so bimito Kabaraté. Merci beaucoup na Mohamed Moleka voix nous mukolo ntuku. Président ba homme d'affaires nyonso. Yemuta leki ba homme d'affaires nyonso. OK. To moneta lité akanda ayaki ba homme d'affaires mususu ba profiter la succès ya lité akanda. Oh lité akanda yaka na palais. Ba homme d'affaires mususu ba profiter ki na succès lité akanda. Te na lobby vérité. Moi-même, les gars, partons au Kenya, c'est un carton. Il n'y a pas King Salomon. Tant que le Bible, c'est que le Basco, moi-même, les gars, King Salomon. Merci beaucoup, maman Charity Moleka. Maman Charity Moleka, maman Nabiso. Voilà, maman ni maman. Merci beaucoup. Nobel Nzaou. Obed Nzaou, le boss Lewis Shaba Company na Lumbashi wana. Boss Lewis Shaba Company wana partenaire ya Obed Nzaou. OK. Lewis Shaba Company wana bikolo na stock kitika Lumbashi. Ololuka Shaba Company. C'est que Ozamo Bimba le boss Lewis. Merci beaucoup na Gucci Pamala. Mokili Mbongo, Gucci Pamala Mokili Mbongo. Merci na yo, merci na Obed Nzaou. Obenza walelaki ozo maté mona Obenza Obenza park mona matete alelaki papa bonjour merci beaucoup na 3 fois King Kabo François Miguel 3 fois King Kabo merci na yo merci na Alexis Moleka magique James Kaimbe to bois que déjà Gilles Trocodor le banquier ambulant à Boko Bank na Brésil pe kuna argent bola Studio Merci Pro. Osa mama bien sans oublier Teddy Lumbu na Paris, Teddy Lumbu na Paris. Bo combattant qui était Patin Zoko. Voilà. Tout ça là na yé ça là côté à
il y a grand prêtre King Salomon. King Salomon. Tout le monde a dit King Salomon mondial va faire tout. Président mondial va faire tout. Il y a président. Oh, il y a monde mobimba. Ah, moi même moi les gars. Moi on a un Snoop Dogg président. Va faire ça fruit d'ici. Ah, banité. Voilà, nous sommes arrivés à la fin. Snoop Dogg. Ah, banité. Bien. Voilà, nous sommes arrivés à la fin de cette émission. En tout cas, merci de la fidélité et confiance. Vous avez bien au Talabiso Yannick. Team France Télévision, Team France Télévision, Team France Télévision, Nemara. Salande Makam.